Bandeko, Simon Poso olobi toye mobala pembe ti na Dubai. Bandeko, bolimbisa nga soki na koloba naza mwa esengo mingi te. Bandeko, moni communauté congolaise tolingani te. Congolais ayeba kobalola makambo. Congolais ye azalaka opesa 200 ya kobakisa ko opesaki 2000 abakisi 0 na suka ekomi 2000. Eza ndenge ba congolais lolenge basalela biso. Na ye mpona oloba ndeko oyo apesaka bato ba opesi mbongo awa ye akopesa bato na Kinshasa. Naboyi kotanga nkombo na yo mama, yo moko place ozali kaka ko nakoya kozangisa kimia. Ndeko wana sikoyo azwaki bambongo, mama nalingi na kopesa mbongo na nini aza o te lokola nazokende to simo ndenge ezalaka kaka napesa napesa ya 4 jours yango oyo signe ya devis ezalaka te. Nga mokobo nabenga nimero mpona kozwa mwana o te ndenge mama zawa ele maladi nga maladi eza na likambo te, mbongo eza na maladi te, alakisa esika mbongo ezali tobenga bato baya kozwa mbongo. Oh, nani elle avait fait les crises, crise ya nini? Crise nini ayakoki kosalela yango? Oyo tasalaki crise mpona azokoka te ndenge bato bazolongola bango bareine ngabi eza likambo ya kolongola bato ye kutu soki alingi asala crise mobali na bote na bato ebele ebele mobali nasala makambo ebele mpo nasalaki crise wana te balongoli yo mpe rein te yo okende kosala crise mama oyo akoti koma ngabi ngai naza na somo akoma te koma elobi te kokufi koma ozotala mpe ozobouge bouge alakisa biso esika mbongo eza bino boto nini nga kuna akanisaki mpo mwani moko azalaka mwa malamu te oyo tobengaka bango bashengene oyo bilongo ekokanaka kokanaka bango e bana wana na bia mwana naseki ya Schengen moto azobe nzoka mwana Schengen aza na ye naza kuna te bana mama bolimisa nga nalobi naza kuna mama koma elobi te kokufi koma elobi te kokufi ndenge eza bosa baba kuta alobaka te mais so basali basigne akopesa nini alobaka o yo ntango nde olingi banda kopesa bato ya mbongo okota koma eloko nini balongoli yo mpe rein te okozala na susu ndenge bakataki rein ya mwana no oyo ya nini wana ya Schengen oyo to nini Schengen bano bakokana kokana na bilongi wana babenga bango ba Schengen ezala oke na susu kokuta bango ya ba Schengen yaya ndenge naza kuna nazokipe kutu ta te nga nakokipe te naza na somo ya koma na ye te soki oyebaki ozalaki na susu pesa mbongo bato yaya naza na somo ya kikoma oyo akoti koma asali crise ya diafuati koma diafuati naza na somo wana te alakisa esika mbongo eza ba bakuta ata alobaka te bakoloba nesala basine boni koma babi azoninga na ninga alakisa bato bambo eh, buzoba ozobe te zobe de rana tufi ya nini ya komango na crise yango naza ata na somo wana te bandeko mpo nini kozala motema mabe ndenge wana olingi ka soki bato balobi ngai na si nalobi oyo nalobi premier épisode deuxième épisode naza na somo ya crise te oyo soki asalaki crise mpo na souci nde bato bazokata bango bakati yo batrompe yo soki olinga kosala crise mino osali crise mobali na boti na bacousine na yo na bani il faut osala na crise wana okende kosala biso crise nde na mbongo wana zoba oyo tozoba ete.